Bonjour, bonsoir, babouné nyoso, ya Dulia Kambi TV officiel, ici Kizwa Bibino. Juste, wana bonjour, nanda vraiment Dulia Kambi. La s'encourage à zo bédéna, à zo singa vraiment, la bino pour s'abonner massivement à la chaîne na YouTube de la Kambi TV. Chaîne la bino, vraiment, vous a vraiment informé à temps réel, 100% news, parce que la Dulia Kambi TV, TV da radio, TV da vidéo, vraiment, TV zongé de tout. Vous abonnez. Bonjour, bonsoir. Bonjour tout le monde, s'encourage à ce canini parce que t'imbécile, tu vas qui agence c'est un caca moko. Belga agence, tu vas qui aux en France, aux en Allemagne, aux en Espagne. Tu vas sortir d'abiloko. Il y a un commandant qui m'a dit qu'il y a un place moko. Belga agence, et pas bienvenue. Lusani Soudan, bonjour mon ami, tout le monde qui t'a vraiment la sécurité. Ah, et pas abiso, vitre et pas karaté. Donc, l'autre bout n'a pas été. Donc, agence aux autres tableaux, on a eu. On a eu vraiment pour nous, bébé, vraiment, et ça, c'est un bel cas. Agence, c'est la direction Gambela Chaba, à Venabiso, il y a l'Isala numéro 46 au lingot tindabilo konayo mutu kanayo carton nayo nyon soza aposa au tindabelka agence au lingi bilo nayo koma na sécurité na katia kinshasa bomoni vraiment ndenge mitu kezo kita na sécurité ba carton na bino vraiment ezo koma na kimia donc to baka awa donc livraison à domicile au lingot tindabilo konayo na katia kinshasa e koma na kimia e bebate e pasukate donc to za agence na biso kara moko o eza number 1 o esa la vamsa na ngo vraiment kitoko. Belka, agence, à papa Nabiso. Bienvenue, Lusani, sur Yo, vraiment, bah, Congo, ça a posé à Bataboy. Donc, beaucoup, bah, on va ça a posé à Otinami, tout cas, Marc Nyonso, et Zoya Awa. Nyonso, Colin Nyonso, bienvenue, Lusani, sur Nabelka, agence. Bazo memango tina Kinshasa jeune noyo mboka kongweza aposa mango ezo sala que mboka ekende liboso vraiment bienvenue Lusanisu pour agence Nabiso Belka agence tozola la vraiment pongi ya ba bébé biloko ya bande ko Nabiso nyo sezo ko mana kimia Thank you.
Yeah.
7e rue déjà, oui, au début déjà, 7e rue. Pas là-bas.
Massina, au commis Massina déjà, au monde municipal.
Yeah.
Azaliya wana biso Kemba ya solo Ok, merci. J'espère que je suis un soir chrétien. Je ne suis pas dans la circonstance. Je suis un peu plus chaud. Je Dieu, ton Dieu, Père. Je suis un peu plus Je suis un peu plus chaud. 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 Je suis un peu plus Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, le Togondeli. Amen. Bon, on remplit ma belle. Si belle en ma boule, la chouba, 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 la Mère, maman passa. Maman Francisco qui Odi Kibisoban. Mobali passa qui Odi Kibisoban. De toute façon, tu le vois que y a les qui bon document quoi. Y a les moli mon cas on a zambi salemi. Tout. Pesika matoni on a zambi. Mais logo moi on a goloubai te soki. Mota Koufi, Magebele, Oba Salibo, Oba Loki, Oba Salibo, Yanzela Batonios. Et là, on a aussi dit que Bissoban a Tikali, Bolingoez a toujours. Bananope a Tikali en Aban. Aïe, bah, qui charge à Tikan, Nawaya Soubouzobate. Mane! Yon a oublié, n'a pas bien, boy, bané, ou baisse à courage à Banabino. Mais entre temps, Oh, nous sommes là, Kakiba Sango, Salbo, malade, Uti Boy, Salibo, Salibo, Nanda, Biloko, Napo, Kabolibotavate. Tout on a Togo Soleil, on a Poko Nandako, Navaleki. Yo Pesazoga, Maila, Kimia Kotaka Nabisovan. Mais Nago Sengaga était Zambé, Abate Molimonayo. J'espère que moi, Simoko, y a Bobo Tonamoki. Ou Inay Motote, Motonio Salin de Konayo. Bon, on a 5 ans à été. Si on vie, de voir nous l'essentiel est que courage et bolingo. J'espère que vous allez aller.
bandeko pe ba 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 landi ba ukunda yo matoni yo songa nzambe abatela malamu abata biso batikana mokili. J'espère que tu suis capable. Tu vas pas souma bébé et que oh non voilà non. La singa que batela. Bini ma bana yo batela bandeko tikina mokili. Na boboto zagina ngo. J'espère que rien d'autre à faire. Nzambe abatela malamu. Ozalaki na biso malamu, ozalaki ma boboto, mama social, okabolaki mutute. Donc ozalaki gentil na mutu nyonso. Donc bola muwana pe etika la pena biso biso pe to continuer na ngo. Ndenge yo sangisa ki bana nyonso, ozalaki kokabola te. Biso pe zalaka ndenge wana. Na bana ba ya mama leki, mama kulutu, bango nyonso tu ndenge to zande to koleli pe to zalaka bongo bokawani pe ezala te. Ndenge yo ozalaki na biso tika peto zalaka bongo tata pendenga azalaki nayo ndenge bozalaki kovanda naye ndenge osebosangisaki bana nyonso olobaki kokabola ezala te tata pendenga baki bokaboni ezala te biso pe bokaboni kotika kozala te po tokolanda kaka nzela wana donc ndenge bino bozalaki na boboto biso pe boboto wana pe etikala na biso ezala na biso ti kuna libela to kontine nango merci mingi. Lelo yaya na ngai pina bokei nga na wuti musika kuna na yake epana bino lelo na yako kuta na mbiskadi moko ya makasi kote wuti ngai na yebeli yango tena te bisika bino bokei tala libota esili nde nazotikala boye natikala na sosi moko makasi nzambe apesa yo kimia bino mibale na balosa nzambe atia bino na liboko ya mobali botelangana te pena sengi lisusu kimia ezala na kati na bana batikali awa kimia ezala pe kati na ngai totiki yo na maboko na yo opema na kimia na kombo na yesu pasi tikali nde na biso yo ke na yo pesanga makasi ndenge toza mpasi apesa makasi mpona libota oyo etikali atikali nga moko ezalanga mpasi nsima ya kuludu ndenge tomesanaki ngatikali nga moko na libota nzambe pesanga makasi mpona mpona na libota oyo pesa mpe bolingo mpe kimia ezalaka te na biso na suki wana. Bonjour papa. Bonjour. Comment allez-vous? Comment allez-vous? Totika ya pena kimia totika pe kaka ndenge batikaki biso na bolingo wana to continue nango ti suka donc okokaba na pesa la te asepe vraiment makasi atakei na eme biso pe totikali batikeli biso na mama mosusu mpe na koko mosusu koko atikali ayeba pe ndenge oza charge ya bakoko na ye ndenge kaka koko ndenge ande oza charge na biso ndenge ye mpe fa oza charge na biso yo totikali odo asangisa biso kaka ndenge koko wana mpe ande osangisa biso na minga aloba te nasiki nyonso tu merci vraiment mingi bakoko akei merci mpo atikali kobebisa te atika mpe kokabola motu moko te asenge vraiment merci mingi. Nabate moi chez maman nga penza ndi maman nga daye na regete ma kasi. Oh maman nga mla boko linga mbo ba bo mwana. Nazo mela ti pa maman nga yi ba zo zwanga pou don na longue 6 na menti na nga yi. Ti ba zo zwanga ndi na poko ba okanga ko kanga ko ba zo nga pa na biso. Si mera daye na regete ma kasi. Mandong a regete na regete. Kasi nzamba batele ka pasa ke. Ake mna maboko afunga. Ama bete na mtu te makamutu na mtu nyoso. Ah, tu as qui malam,